Peuple congolais, bino moko sikoyo boyoka lokuta ya baopposant congolaise, voyou opposant. Écoutez, écoutez ça. Nabanzi bato ebele basi batangi oyo plainte oyo baporte Félix na Belgique. Na ekolo oyo Félix alobaki te atangaka, bato wana baporte ye plainte. Nakokende na detail te, bobeta kaka, parce que sikoyo Nzambe asala biso bien. Lelo information, ata soki obombi yango ndenge nini, kende kaka na Google, obeta, okomona bakobimisela yo nyonso, kotanga yango. Pourquoi ekolo wana eporte Félix plainte? Na ndenge baporte plainte na ekolo wana, mpona réputation, mpona makambo oyo eza ya solo te, boye na boye, vous allez le lire. Lokuta. Baavocat na ye balobi ke non, totika ye asilisa mandat na ye lokola aza nano chef de l'État, eza kopesa bien te. Un voyou. Asilisa mandat na ye. Lokuta, c'est faux. Soki asilisi mandat na ye, akoya korépondre. Tribunal elobi ke non, toza besoin na garantie moko ya koloba très bien ke bon, garantie toza na yango. Garantie nini vraiment? Félix asombaka ndako moko na Bruxelles, 6 millions quelque na Bruxelles, 6 millions quelque de dollars américains. Basimbisi ndako wana comme garantie mpo batika dossier wana ekobanda kaka soki ntango Félix akosilisa kibokonzi. Nde omoni bazwi ndako wana comme garantie. Bobeta, bato oyo eloko mpe kaka kobomba eza, bobeta, vous allez lire, on n'a pas beaucoup de temps. Lokuta, c'est faux. Donc veut dire que bandeko oyo bazali na kati ya pouvoir na minute oyo, baoyo basombisombi bandako. Peuple congolais, voici lokuta ya opposition. Tout ça là, c'est du mensonge. Luka yango, tek tek là, luka yango Google, partout toluki yango, eza te. Information oyo toluki yango na Google, Facebook, eza te. Même président akamwe. C'est que lokuta, botika lokuta, botika lokuta. Peuple congolais, voici l'opposition voyou comme ça. Un monsieur qui travaille pas tous les jours, live, heure nyonso, 15 heures live, 17 heures live, heure nyonso, qui travaille jamais. Un voyou, belligérant, un vaurien, handicapé mental, ainsi, qui ment. C'est du mensonge. Problème oyo toyebi yango te, présidence ayebi yango te, mama mutu. Donc c'est du faux. Wapi? Regardez nyonso oyo. Mpo nini FARDC akomi koavance? Bango nyonso balimwe, soni. Force spéciale FARDC ekomi koavance en vitesse, tout le monde là balimwe. Si au contraire, mais yoka live ebele: Fatshi abomi mboka, Fatshi ateki mboka, M23 abotoli mboka, M23 abotoli mboka, Fatshi assassin, Fatshi abomi mboka. Sikoyo FARDC, force spéciale, ekomi koavance na vitesse, babomi ba M23 ebele, tout le monde silence radio, bakimi tout le monde. Bandoki ya Congo, tokobwakelaka bino toujours fait. Notre président aye mission. Mission ya longtemps, même 20 ans, même 30 ans, même plusieurs années. Notre président, il n'est pas président, aye mission. C'est un prophète, aye mission. Congo, Congo, là, sikoyo, Congo sikoyo, ekomi kozonga Congo, notre pays, ekomi kotongama. Na sécurité, FARDC, force spéciale, ebimi. Bokoyoka sango. Bosala ba émission. Luka ndenge nyonso. Boloba, il est toujours là. Akoki te Congo sikoyo te. Lelo te, lobi te, peuple congolais. On est là. Boloba, boton, bosala tout. Il est là. Aye mission. Mission il y a longtemps. On est là. Ici, c'est Médium Congolais Jet. Notre président. Nzambe abatela yo. Mama Denise Nyakeru. Nzambe abatela yo. Apambola yo. A garder notre président. C'est un président du Seigneur. C'est un président qui aye kolibérer notre pays. Aye kozongisa Congo comme Congo à l'avant. Nzambe apambola notre président. Prophète Kimbangu akate président oyo. Azali na ye. Au revoir. Ici c'est Médium Congolais Jet. Ba voyou. Ba voyou. On est là avec vous. Au revoir.